Salut, salut. Hi everyone. So don't forget to subscribe to my YouTube channel. Don't forget also to like the video, okay? Happy New Year. Alerte bandeko nangai nazo sala video oyo pona kimuyibi oyo ekomi na Congo RDC na kati ya Western Union. Donc na kati ya Western Union ozana batu bao sala musala na kati. Mais bazo escroquer bandeko na biso o bazo kende ko retirer mbongo na kati ya Western Union. Yango na sali message oyo po ezo sala passe na motema. So money osali tu a ozo vraiment ko sala nyoso ko ko sala. Po tin de lande ko na mwa mbongo muke po esunga na Congo RDC. Makambo ezo leka na kisasa. Donc muto ko pesa code a koti na kati agence ya Western Union a pesi mutazo sala a pesi code. Muto wana a ko sala semblant ka zo verifier code et puis a ko yebisa nde ko na ke code za mabe. Siko soki ndeko na asali erreur, abimika kana Western Union wana, azongi na ndako. Aeko komunike na yo, abi tonto, ubie yaya, na uti kuna, baibu singa kekode za mabe. Ah, mende ni ngana tindeli yo foto ya code. Papi yo papesa kana Western Union, tango tutinda gambongo. Ngana tindeli yo kopi wana, yo keo presente ango kuna. Siko ndeni ba uyebu sao kekode za mabe. Donc soki alongwe kaka na kati ya Western Union bango ba retire mbongo ba mi partager ba mbongo wana balie ou bien mutu kaka ye asali magui wana azui mbongo wana tango yo kozonga kuna opesi ndeko mususu aza pembeni na ye ou bien travailleur mususu yo komona e koza la kaka ye nde mutu azui mbongo wana me awe bisoke okay, mbongo eza vraiment eza te piko deza mabe. Ou bien koza la mtu mususu o azala kite tango yo ya kopesa code wana ya yebi makambo wana te akotaka na ordinateur ayebi soke no code eza mabe eza na mbongo te nazo yebi sabino message oyo paske nazana batu bazo ya na magazin na ngai awa po nazana Western Union batinda ki pe mbongo awa te me ba kopesa nga code wana na ko verifier na kati ya ordinateur na system ya Western Union oyo. Sistema kuyebi sanga ke mbongo basi bazui. Exemple propre kaka nakati ya magazin awa. Ezamba la libosote. Ndeko moko ba eskrokeye $400. Ndeko mususu ba eskrokeye $200. Donc, trop c'est trop. Nga moko preuve donc to tindi pe $100 na kisasa. Mutake ozo mbongo boye bazo yebi seke kode za mabe. Mesiko tango mtu aretira ka mbongo na Congo, tango mtu aretire mbongo, soyi mtu amusala wana aretire mbongo. Yo mtu otinda ki mbongo, okozo alerte ya texto na Western Union, kwa yebisa oke, okay, bauti oretire mbongo. Alor, wana siko biso tozongi sa, mesaje Western Union atinde la biso po na koloba ke mbongo basi bazui. Erezma ke mtu angoza laki kaka na kati agence ya Western Union, alongwaka na agence te. Donc siko ae koretire mbongo na etango alakisi bango mesaje, abiomoni, bato Canada ba yefisinga ke bino bozwi mbongo, bino nde batu bozwi mbongo. Sino nazo bengela bino police tout suite. Bo bazalaki oblige ba siplie mutuana, mutuana sikoyo, apesi bango mbongo, don muta musala zongi si mbongo ko. Donc bande konangaye, nasali vraiment message oyo, pona yebisa bino, na alerte bino, bo alerte pe bande konabino, tango bazo kenda kozwa ba mbongo na kati agence ya Western Union. Soki ba yebisi bango kaka ke, oh, mbongo eza te, kode za mabe, yeba ke eza eskrokeri munene, balingi ba eskroke bango mbongo. Donc, ba longwa na kati agence te, ba komunike na bino directement na kati agence, bino botal na ba cellulaire na bino ba texto, botindeli bango message wana, ba korekipere mbongo na bango. Donc, eza ki muyibi moko eza na Congo, nga nazo comprendre te, bande ko wana baza na mawate vraiment. Baza vraiment na mawate na motema. Place nyo soza, oza Congolais, Australie, Canada, États-Unis, Europe, n'importe où, ozo tinda mbongo na Congo, vraiment alerte bande konayo. Merci beaucoup.
Vous partagez pe message s'il vous plaît, vous partagez na bande ko na bino. Vous partagez pe na ba ami o boye bati na bambongo na Congo. S'il vous plaît, vous gardez message au te pour na bino moko. Parce que ça vraiment angoisse agonie na mawa. Mutu tango zo tinda mbongo ndeko na okuna azuite. Siko soki kaka mbongo na ndo zalaki na ngo, kozo msusu wapi po tinda. Donc beaucoup sauver pe bambongo bela bato. S'il te plaît, botinda message. Merci. Bye.